bolamu oyo na mutota la talinga nga sans karaté na musique yebake ero yo a sepeli na biso mais soit nakelo kwa mabe muta sepe na binote lelo na minute boye bango ke oyo nyosto sala oyo ba musu bazana babenga biso mozuya pass mozuya pass ay ba pass abaninga mutu suppose azana mbongo mazolinga kokwa kabate eh mais to sala ngo na muto azangi biloko akolia kako yawana na tongo a déjeuner na ba midi tisuka 14 alien na epo fela kei mentalité misunga oyo ya Cras Mandela la pétrolière boye bake eye na idéologie ya sika donc soki papa do mama avali kopela awa na kati bakini komitungisa te akotinaka mbongo na kini kaka soki obengi na numéro oyo oza mobimba ndeko yo na kini akozwa soin de santé gratuitement. Na clinique Misunga, Bajeli Bino, Wifi a opelé surtout que Bajeli na internet au débit. Donc, ce qui n'est pas là, il va dire qu'on est là. Olingi, Oye, bah, état de santé là, yé, ou qu'on est là, yé, salé koukouma, on soit à ta interférence dans tes là. Maman, bonne santé. La bonne bien. Ce qui n'est pas là, yé, a vu l'occasion et a qu'on soit soin à la mentalité Misunga, yé, bah, yé. Kuna la tomo on sabo bimba la petite déjeuner fait la pourquoi il est pas que pas d'hiver et allez faire la pointe pour colia pour qu'on dit matin que vous allez à l'hôpital pas dans la salle il y a opération sans oublier d'être oculaire donc on sabo bimba que la mitoile Misunga et que ça la Misunga yo et son maloukola la commencement la clinique Misunga va aller faire la dentiste minou et posons à tout mon pied Misunga va traiter café cataracte y'a pas que oh comment on a Pepele ya mbetolo, loko na kaka, éclairage public ya niyo. Misunga, ta santé, c'est ta vie. Lala, na clinique Misunga, oyo ya Cras Mandela, la pétrolière. Est-ce que t'es allé, ezate? Congola do souffrir. Batou msou a telo kakoli ezate. Batou msou mbongo ezate, misal ezate. Donc, soki yo sungite nga na sungite, ndekwa dota la sungite, ndekonanga titan ndekonanga divine za pasi makasi nena lobaga na ba direct nanga koti sanzambe nyongo omona ninga ofutwa ndezot donc rien donc nzoka lelo ndebe to ba de peuple d'abord nga na koloba les handicapés d'abord bana kin bana ya poto bana mikili yo kelanga eloko oyo soki olingi ofanda na ba condition ya kitoko belengi taala esika ya kovanda yango yo Flat Hotel joli kabelo CPI awa soko ye ezali kambote kendo kosomba bakiti to nini te nyonso ezali c'est à dire que awa okoyaka kana bilamba ya pamba okokuta tu ezali cuisine salle de bain chambre joli kitoko bambetu ya nyekese salon ya VIP toilette awa kutu kolobate po ata mikate kwei okoliango joli kitoko microbe ezali distrait courant 24 heures sur 24 minda pelelele soki courant kei mubangi na groupe électrogène ezali wana okosenti kutu teke courant ikendaki awa makambo ya okendo koluka mai na bakantine ezate mai pepele nyama ezali kobima neti kaka awa nde izini ya régie des eaux ezali po soki mai kake kei bazali na réservation ya mubange nango awa mbala moko ekomi kobima joli kitoko bokosenti kutu teke mai awa ekangami awa bazali meme na bar na bango oyo bato ya libanda bakotaka te Flat Hotel joli kabelo CPI ezwami na veni bula numéro 115 quartier Adula na commune Bandalungwa référence Église Mangembo. Na Flat Hotel, joli cabelo CPI. Nyonso. Pepele, netikaka na film. Ni pa bande ko bana ba diaspora ba sunganga na ba fauteuil roulant. Pourtant on a zo que France semaine prochaine tant on a kozonga na pesa na ba beki ba sengna ba beki to pesa bande ko ba tambo na ba mabolongo ba zo so kana ba genou. Ba fauteuil roulé zelo ko te biso na poto. Nga na kosenga kaka ba to ba sunganga ipe mususu po na container. To koti sabilo ko na ebike na nzela ya bandeko na biso ba golf kizola bana poto personne va kungi yo moni kel biana ayer yo yo ya Natalie Makope Mabe Ajda
Biloko nyonso bolingaka ya kotumba lokola ntaba ya kitoko pelengi soso ya kotumba ngulu ya kotumba poisson ya kotumba esengeli koyebake chez Jonga D bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche awa nde sika ambiance ezali kolala adresse eza kaka se moko chez Jonga D weekend boza deja ya kosepela chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzub 4x4 yende muta kosepelisa bino na ndenge ya kosakana te oza kulia oza komela oza kopina chaque samedi eko banda ko zalande CNN alligator na ba artiste mosusu ba ko banda ko sepelisa bino na makinu ya deux fois te na ba kunga ya ko sakana te et puis chaque dimanche sombele suka bisanga ndebo ko zwa les grands chanteurs Emel alias de Mingongo yende muta ko ndo ko palola awa boko sentir betwe ba ou différence yena malolo oui frère babi chonga futur Soko lingo sala ba réservation obengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko chez Jonga D yango nde mo boko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soit merci na bino fidèle interlante ya fimu na fimu za bongo pe kiti dans le parallèle journaliste Il y a Fimou Nafimbou, chroniqueur culturel, envoyé spécial à Fimou Nafimbou. Nous sommes ici dans la commune de la Gombe, Awa, et plus précisément, na Olivert, na boulevard Awa. Toye pa ya Sankara de Kunta, Oyoma, Azo remettre Donaye, et pa ya ba handicapé physique. Le loto lobaki ketoza la Awa. Merci Nabino Batutu Bozola Nabiso. Merci. Na Jolili a tel enchéré annonce. Merci aussi. Na celui qu'on appelle Kadeste Kassala, mon grand frère propre, et pourquoi pas aussi na moto ba Bengaka. Grand frère propre, Closet Liberté, Closet Motema Karine, Nzololo Azola Nabiso, Batu tout Bozola Nabiso partout, Toza Awa Sankara de Kunta, je pense que Tozo passé une interview avec Sankara de Kunta, Peggy Titan, Divine qui est là, y a Afrique Info, Toza vraiment Awa, Otoya qui ebele ko assister na Likamboyo, Ndeko Nabiso Sankara de Kunta. Déjà, tu retiens le micro. Maéo ya sali awa est-ce que ils a volonté na ye to ezaka eloko moko ke prestige batwa mona ye parce que balobaka ke kokaba babota makana ngo déjà na kotike la ndeko na divine ozali pe chroniqueuse lokola ngai awa na YouTube na kotike le maloba bonjour divine maloba mboka yo soko iko banda ya kosola na ndeko santa très bien bonjour santa oui bonjour divine santa de coup ta initiative pour comment na Ozana Mbongo, Ozana Mbongo, et ça a gravité des millionnaires sur Bazan, mais au moins, tu fais ce que tu es en train de faire, au moins, on dit taper Bélé, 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 pour que ça monte sur moi, on a quelque chose. L'initiative est sur moi. Bon, déjà, il faut te dire que nous avons tout d'abord œuvre en Zambé. Zambé, Mouto, à Salaka, donc à Salak Katina Bissot. Nous avons un simple instrument. Ce qui nous a fait un souci à Baninga, ce qui nous a fait un posa à Gokaba, c'est que le Saint-Esprit nous a fait un peu de temps. Nous avons partagé un peu de temps, et le diable nous a fait dominer dans notre monde. Nous avons fait un peu de temps. Nous avons fait un peu de temps, nous avons fait un peu de temps de génération en génération. Même dans notre hôpital, nous avons fait un peu de temps. Nous avons fait un peu de temps, nous avons fait un peu de temps. Donc il y a un homme qui est là, il a été, moi qui est à travers la diaspora, à travers la relation, au Sogi Nazui, na kanisipe bandeko. Lelo eza moi ça qui a semé, na moi enveloppe onde nzambe a permettre na chelo na chena kati. Mais il est sengaki, Sogi toana ba soutien,
na bandeko na biso ba libanda na bato to benga ba grand prêtre na bato to yembaka na ba musicien na ba joueur na bato nyonso oyo ba monike ba koiko sunga bandeko mso a travers ngai atanga ite a travers pe bandeko mususo bana ba fondation bana ba ng bana ba association eza bien ngana lo bagaye lo ko mo ba west africain ba comprenant soit d'accord bandeko na biso ba musulman ba comprenant soit d'accord. Le lobe arabe va comprendre soit d'accord. Yango moni makambe beleza ko avancer. To pesa ba pasteur, to kotonga ba église. Mais buku alupanga ko tcha na komba famille na ye. Buku alupanga ko tikela bana ko tikela bandeko na ye. Ako pesa ta mundimi mo pa ta toilette te. Do fome to pesa o to mona pena vegle to sungi, o to mona baba to sungi, o to mona handicapé to sungi. Donc ko sunga ezala kutu na makambu pe ya tendance te. Même dengan azawe ba polémique na msomso to zaka na monde da musique mais lelo so na fandi ata batoto yo kana atena musique soit benga binde ko frère pa na ko sankate frère Samuel na na besoin na contribuer na makambo salaka ye bango ke na ko mona ye na ko yape na ko zwa ata chassa sukali to ko kumisa ye pe na evra sali donc cela veut dire que awa na page na nga ya sankade de compte officiel ezana kana polémique te makama musique pe na loba ango kuna te kuna ezaka bolamu na bolamu oyo ezakuna na makamusu to sala ya kwa role ya théâtre ba pesa yo bimando ki mozano ndokite bima méchant mozano méchante ezaka role ya théâtre so théâtre sili role ango pe ozongi no normal donc ne mona ngai sabatuke frère Samuel sankara de kuta na zape na kingai mais oyo kuna façade ezala ya kuna do wane ezala ya kuna ya musique awa ezape na kibomo to ezongi na ndenge pena ki bonzambe ezongi yango moni ke lelo esala ke to sunga bande ko mususu kwa sankara ezala ONG to eza association to eza fondation nazala ni fondation ni association ni ONG na ko postuler pete na pe na ba ambition politique te eza volontaire to loba eza ba œuvre charité mais lelo na ba niveau mususu mususu ba niveau na ko loba ke ba niveau administratif M souti na suka na koma na besoin na sala M sous le romois à loi net fondation M sous fondation Sankara wane za na bandeko bazo tala M sous bien ba Sankara ngana na aide na ba papier fondation soka sunginga e kezala bien on a place nde na bele la bandeko ba diaspora na bandeko mso ba chaka maboko e goza la peke na kepe na koti na bureau moko na koti na organisme moko ba ko ko pesa biso lo ka bien to sala pe wana dans les jours à venir peut-être son zamba sungi ndeko moka bisanganga na ozwa ka charge ya ba papier no ya fondation en tout cas ekezala esengo mingi mais en tout cas ezana nu fondation teni association sankara ngena tuna mutuna moko toyoka ka obwaka ka ba seed boy obwaka ba beda chou ba evra charité otango sala ka yango retour nango epa ya bato yo oto ebi deja ke ba koka to réaction na bango ezala nini ya ko sala ba biloko abo peut-être bato yo yo komisa ka yo bwaka ka na ba sali yango te réaction na bango ezala nini. Bon, na ebi ke Abed Achour ba période moko a contribué ka. Et puis na zo pe ba contribution ya ba Soule Kauka. Let's boy lelo na zo contribution ya apôtre Paul Fulgence. O lo ba na biso ke Volke Salama na Gome Salama ka. Yene mta pe singa ba sac, nga na cheka ka ba envelope, nga na chembongo na nga. Donc nzambe pe na tuti saminga ipe. En tout cas, merci na apôtre Paul Fulgence Emmanuel oyo asunginga lelo pona ba sac. Ezala ba ndeko ebele pe ya poto. Ba fondation Mama Colette Nzinga tozana ba cloque original ba mama Mami Beya bandeko na biso ba joli mayala ba parachopi na ba tebele petit na ba États-Unis o pe ba sungangai mais en tout cas ba to na bwakaka na ebigele awa me artiste a sunganga na ba evre na salaka eza kamara na nga Fali Poupa ye pe ba série période mona na mona moko Shadrack ya Matembele fait to sale ba boutique ye a contribué na ba artiste eza ka Fali Mutu a contribué. Mais les londes là, rien n'empêche pas que ce soit les lots Richer Mogaye, M. Sunde Konabiso Ferre, M. Sunde Konabiso Kofi Olomide, JB. Même patron en Awera. Même patron en Awera. Donc tout le monde, Oyo, n'a pas musicien. Ou à contribuer, ils allaient bienvenus pour les charités. Ah, ma gamba polémique, ils étaient. N'a pas joueur. Ou pe bandego bago, bago linga ba, basunga, ils allaient bien ma casse. Mais en tout cas, na batu mususu nde na boye na zoke de France parce que fona senga don ni pa bande ko bana ba diaspora ba sunganga na ba fauteuil roulant pourtant on a zoke France semaine prochaine tant on a kozonga na pesa
nababeki basenga nababeki to pesa bandeko ba otambona ba mabolongo bazoso kana ba genou ba fauteuil roulez le côté biso na poto ngana ko senga kaka bato basunga ngai pe mususu pona container to koti sabiloko na ibiga na nzela ya bandeko na biso ba golf kizola ba na poto bandeko na biso oyo pe ya bazana ba chance na bango ba ko sunga nga to koti sa to ya to pesa bandeko bazo souffrir moko azana azo zelanga pona $100 donc fona pesa $100 ko sali sikutu ba asali si nini ba eloko batambola na ngona fauteuil na yeme na ndenge na yemo électrique sko ba do senga epo azo ngo fo $100 donc nena bo il faut na pesa $100 pour que ndeko sala fauteuil wana roula ezala vraiment ba ndeko tu ba mona o ko sunga na nzela na bango ekeza esengo mingi ezanga ikate me ba kenzamba opambola nayo na bino batu boyeka ko pesa sango na batu ba mona bola moto sali e bango par na bino pezali na bandeko pe batali batuti sami mazana ngote yebake nzamba moni ko ana volonta opesa mezandete yebake nzamba pa opesa oso ebele donc awa vraiment zake to sungana ko projet munene nazana ngo ezana tout d'abord il faut na sala resto du cœur o ezake bandeko baba ndako ya kolia ofele ba deje na ko fele ide na ngango wana mais ba pou loano zo ango api sanga ben kuta parce que il y a des gens oyo bazali to ilipe bazali des gens très intelligents et mboka oyo mais l'initiative wana ezala ke makanisi wana zo ango api eza na mutu a inspira ka yo ozala na conseiller mo ke ton pou koma eza saint esprit nde na zo loba eza makambo nzambe a eza kutu to misisa zo inspiration nzembo o joueur a zo inspiration mo messi a peut-être accroché par mo mekango te a eza ka bo nzambe nzambe nde mutu aosala ke na ba evre oyo na nzela na ye tosala bolamu bolamu oyo na mutu aotala atalinga anga sankara te na miziki yebake ere oyo asepeli na biso mais so ezaka eloko mabe mutu aosepela na bino te oyebike bato mosusu bazana na nzela kaka biso ozalaka na miziki bayina mpe mosusu sankara mais kaka na bolamu amoni mpe boyabi te en tout cas ngai sankara nalingaka te mpe nalingaka frère samuel mpo naza na deux caskete frère samuel na sankara de kuka dans le seigneur naza frère samuel lelo na minute oboye bango ke oyo nyonso toosala oyo bamosusu bazana babengaka biso mozwi ya pasi ozwa pasi ayebaka pasi ya baninga mutu mosusu mpo aza na mbongo mazolinga koka kokaba te donc ntango azomona babiloko toosala e mosusu aotala bino prochainement soki eloko moko eza ya bien na koparticipe na baevre oyo ndeko na biso sankara zose eza kaka lelo te nasalaka ango mbala ebele en tout cas tosungaka babatu na nzela ya bandeko na biso badiaspora oyo nasengaka bamerci ntongo midi pokwa na nzela mpe ya ngai moko baporto nabetaka ntango bato basungaka nga oyo eza lokola ba 1/10 eloko ba moko na zomi ba 10 na ngai eza nde ya bandeko na biso mpona osukisa question suka oui en tout cas resto du cœur nanga nasala ngo 24 communes 24 communes eza majite nakobanda nanu ngai moko ata mibale misatu na financement bandeko bazotala biso ba diaspora na financement ba millionnaire oyo bazotala nga na financement ya gouvernement oyo lelo na minute oyo nakobeta baporte mpe papa na biso bagentini ngobila bazali gouverneur de la ville tokobeta baporte tokobeta baporte na bapresident de la république bafachi beton bazali tokobeta baporte na bamama denise nyakero tokobeta baporte mpa bamama olive lembe tokobeta baporte partout baministre baza ba serge konde bato ebele mpe ya mbongo bazali mutu nyonso dekekipe mutu te mutu nyonso oyo amoni ke oza na nzala toyebike basala ngo mpona bapauvre bato baza na bamoyen te yo osala ngo mpona bato nyonso mutu nyonso parce que na nzela nde tooleka bo oyeba pauvre ndenge nini oyeba mutu mbongo ndenge mutu mosusu alati veste mazo souffrir mutu mosusu aza salite ma mpe na mbongo na ye mais toosala ngo na mutu azangi biloko ya kolia kakoya wana na ntongo ya déjeuner na bamidi tisuka 14 alie na ye mpo fela kei lobi lisusu ezali sikoyo na bandeko babanomona mpe ke bo aye kolia te ma ya kotikela bino ata saki ya loso mpo na journée wana aye kotika ata madeso aye kotika ata mafuta aye kotika ata saki ya makala ekezala eloko moko tokosala ngo tellement propre climatise makambo nyonso eza sala monene bato bakobanda kolia donc eza vraiment projet oyo nazolinga nasala ko mpo na osukisa oyebi ke oyo nyonso ozosala oyo evre charité baimage ekendaka les images par lelo soki baorganisme ya baaméricain baotala baitalien bakotala banini soki ozwi appui ya organisme moko est ce que sankara okocontinue toujours na même alire parce que bato mosusu basalaka yango bongo ntango akopafuka bo ekomi adéserte nango est ce que eza eloko moko ya foi okocontinue yango ata lelo ozwi organisation américaine bayebi mako appuie yo
sakara de kuta par rapport à ma œuvre à charité. Donc d'abord il s'agit de solo. Soki dolo bage muta pesega muta msumwa lipa. Mais et sungi et bénir de génération à génération. Bon osko œuvre eza nzambe za nga sankara te. Eza nga frère Samuel te. Nzambe muta tie na nzela na ye azui œuvre chango kati nanga. Na ora nanga na mwa koyeba nanga. Na sunga bande kwa travers nga bande ko pe ba sunga ba tu musu na nzela nanga. Lelo na zangi lipa te. Tozana o tozalaka nango. Mais tozo sunga pe bandeko de tango pe koma ya ebele to ko fongola suma ka mbele parce que lelo ba to lo ba vérité kongola zo souffrir ba tum so telo ka kolie zate ba tum so mbongo zate misale zate donc soki yo sungite nga na sungite ndeko to tala sungite ndeko na nga titan ndeko na nga divine za pasi makasi de to ebi ke tango koma su ebele ba idée que baksa masu ya ebele pourquoi pas to fongola sa ba école le lo ba handicapé ba sou na ba école ba formation te ba yekola ta couper couti si. Ba yekola menuiserie ba yekola mécanique le lo bazara délaissé ba tambola ndengwana donc rien donc nzoka le lo ndebe to ba de peuple d'abord ngana ko lo ba les handicapés d'abord okay. Donc les handicapés d'abord parce que baza bato ba personne vulnérable ba tambola ba nzela ba go tout ba ba msuba na ba veloté ba msuba zo le la baza na ba mère des enfants. Bazana baba nebele, bazana ba famille, siko yebisanga siko so discrimination ezali. Et puis ba projet tambon ebele rezala. To ba nomi mama ba côté pe Alix. Ba côté pe na restaurant monko ba côté pe na hôtel Alix. Pourquoi pas bango pe ba baba profiter na Alix. So lelo mso memie na hôtel du fleuve ba lingata kota. Siko biso photo kata biloko atolo bakie, discrimination ezalate, ba kota pe na hôtel du fleuve va lali ali ameli. A sokoli pe soka o sokola na mai a fandi pe lokuba traiter le roi mututu ko baba être humain donc mutu asala mutu azate nzambe mutu asala biso lelo mingi pe okoza la bien accident pe sali koko makoka lelo mingi pe go bota pe mwana bongo ya omoni ke lelo tellement biso saka batute nzambe mutu asala batu oyo ka ezu bango eza nzambe mutu alinga ki eza la bonga permettre ki ayebile pourquoi biso to mettre en utilité ya ngo dolobi ke to sunga bango. Et ça, c'est ba que je veux normal, je peux souffrir bazali. Donc, je veux dire que je suis aveugle, mais je veux dire que je suis un peu plus de temps. Donc, si je veux que je me sois un peu plus de temps, je veux dire que je suis l'État. En tout cas, c'est un problème sérieux. Merci Sankara, tu es en Souka. Juste, merci beaucoup. Batalio, communication à Souka, pour que je puisse découvrir, je vais te dire que je suis un peu déjà en direct. On a évité une petite communication de la part de Sankara. En tout cas, dans le bar, qui est bolam et polarité, de génération à génération, nous dans le bar, on va direct, on a côté sans amener niongo, au moins on est au foot en désordre. Yozo kama muninga, pourquoi azo pamba ma, azo pamba moi pour apesaka. Yozo pamba ma te pour osa nango mo pesakate, moi pas pamba losu makase zati. Mutumso no pamba ma te pour osa pena ko yima, osa pena kimute mama ben nakati. Yango ananzamba olinga na fongola mute manayo. Salabolamu eke sa eke sunga yo to mona baksida witi bakufi moko ka mutabiki ya biki ndengeni boebi pourquoi grâce à nzambe kitelie bato bele to sa monsieur balamuki pete bakufi mais nzambe pesinga na grâce apesi biso pema de fois oyé baké nzambe nda za mettre temps et circonstances ya nyoso l'or et l'argent parti à l'éternel o yo zo bomba o yo kanti muko to kufa to kenda tana likasa dollars ta brikite vanité de vanité. Ndena lobaki ne miswa Jamaica Samba. Nzamba otuna biso mukola suka. Chi ete au monde. Est-ce que chi kabi? Est-ce que chi kabi? Ah, donc est-ce que kabaki? Do logo kabaki te yebango ke batumso mona eh famina boka epamba maka. Bangoka bapambwa maka, bapambwa maka po msuko ko na banga sala ka bolamu ya soki cela un siècle. Donc en tout cas on a repé sara yangwana. Merci vraiment à apôtre Paul Fulgence Emmanuel ndenga sungaki. Merci na bandeko nyoso Dominique Diomi. Oya lobi na nzela na yako sunga. Merci na David Manga ya PR et puis fondation ya Mama Fanny Tshisekedi di Kaselu. Na pesi vraiment merci na bino nyoso et puis merci na bandeko nyoso bomoni boko sunga. Bo continuer bolamu ata na nzela na ngate na nzela batu nyoso. So biso neti nga na sali ya muke oyo. Siko batu nyoso to komi ata combien de millions d'habitants to komosa pe ya mike mike. Et mona nebele. En tout cas merci nzamba pambola bino na biso. Merci beaucoup Sankara. Je pense que nous continuons ici. Merci à Saint-Valois Paris 16e. Oyo Asunganga, vraiment à ma prière, parce que Azamouta Islam. Et puis merci à ma musulman, merci à ma gimbangiste, merci à l'église Nyoso, église de réveil.
Merci na bato abima, merci na bato aliloba. Bato nyoso akibonzambe et puis merci na Eron Ilunga. En tout cas osunga biso ndenge makamu nyoso ezali. Merci na yemoko Seed Boy Manzaka Malion et puis merci na bato nyoso moyena boka bato nyoso ezate na bik Eric Mandala le docteur des ignorants, Abed Ashour o nyoso akosunga na nzela oyo ezala. Vraiment malamu mingi. Merci. Zala vraiment bien. Merci, c'était la Sankara de Kunta. Donc, Tokomi Nasuka, on a participé à. Oya, moto ya, oya vélo. Nanga ina remettre kaka. Comme ça. Oui, oui. Bosé la moi, mouké. Ouais. Merci à Dominique Moulumba, Kankou, Tokomi Nasuka. Tokomi Nasuka et Michon Abisso. Surtout, œuvre et charité Oyo. Sankara de Kunta aussi pour ça là vraiment awa na Kinshasa si précisément na commune ya Gombe na pesi merci beaucoup na Closet Liberté donc Liberté Closet Motema ya Karine Nzololo on a pesi grand merci et na pesi un grand merci na Mbassi qui sous là Motema ya Karine Ilanga ya ba Patrick Ilanga on a pesi un grand merci na Jolili Atala Kadete Kasala vous avez vraiment ébélé ya Koko Arafat Angèle Moussaïli Magisebe donc et Loko Essengi pour booster la mode. Donc on se retrouve à la prochaine, restez branchés. Bye, à plus, merci la réalisation. Il y a Dominique Moulumba Kanko en P4, jusqu'à où chez la coordination Ken Piana Magisebe. Merci d'avoir tenu sur Boulami Pédit dans le parallélo. Envoyé spécial, il y a film ou la film. On se retrouve à la prochaine. Bye. Bon président, merci. Oui, on est mon ami. Azagina, Azala, pour ma vélo, tout ça. C'est un gai, les sungi. Azala, Bézika, Kaya, Sandola. Yamo, il y a un peu ça y est. Un peu ça dépôt, pas de mon ami, bon zambé. A Pambola, Bisso, à Pambola. Et mon ami, c'est un peu ça, la vélo. La parole de Dieu, le Dieu. Banani, bosson, ma bande d'analyse, babetan, quoi, quoi, si ça l'obico. Yango, bisou, de Sarabato, bosson, la bisson, de Bessi Sakara, merci, Nabato, Pimidabou, pour Yoka, pour sa épée, pour que vous pour mouter moi, pour Azanango, à continuer pour la bosse et la bisson. Merci. Merci beaucoup. Bon, bon, président. Personne va courir, le monique est bien. D'ailleurs, il y a un peu de temps. Il y a un peu de This is London. This is London City.